Ces différents tweets que l'on attribue au chef d'état-major général ougandais Kainerugaba ont suscité une vive polémique au sein de l'opinion publique. On peut lire dans ce tweet: Il y a un gouverneur de l'Ituri vraiment stupide qui combat les opérations de l'UPDF en Ituri depuis le premier jour. Nous allons l'arrêter. Cette menace à l'encontre d'un gouverneur d'un pays étranger nommé par ordonnance présidentielle n'a pas laissé indifférente la partie congolaise. Les forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, par le biais du chef d'état-major général adjoint chargé des opérations et des renseignements, le lieutenant général Ishali Gonza Jacques, ont réagi dans une interview accordée à la presse le vendredi 28 mars dernier. Le lieutenant général Ishali Gonza Jacques a affirmé que l'armée n'hésitera pas à lui réserver des réponses farouches s'il continue ses menaces sur X. Mais aussi, il s'avère vrai qu'il s'agit réellement de son compte. Nous leur avions dit qu'on ne mène pas les opérations, on ne collabore pas État par État dans des tweets. Alors, si ça s'avère bien que le compte Twitter qu'on a utilisé dans les réseaux sociaux, c'est pour lui, le chef d'état-major de l'armée ougandaise, nous avions montré notre indignation pour dire que nous ne sommes pas contents, nous ne sommes pas d'accord. Il ne peut pas menacer un gouverneur nommé par ordonnance établi ici en Ituri. Ça, ce n'est pas son devoir. Il n'a pas droit de faire cela. Et nous lui avons dit que s'il continue avec cela, nous aurons aussi des réponses farouches. Cette réaction intervient après une réunion d'harmonisation de 2 jours entre les deux armées à Bunia, chef-lieu de l'Ituri. À l'issue de cette rencontre, ces forces mutualisées ont réitéré leur engagement à combattre conjointement tous les groupes armés réfractaires. Général Chaligonda alobi naoki soni oki ngai tokolobaka makambo ya AFC M23. Congo eza na soni bisika nyonso. Oyo mpe eza soni ya Congo. Oyo bato tobenga ADF baza na Ituri, mampinga na biso ezokoka kosisa bango te. Tobengisi Uganda ta nde Uganda aosambwisa biso. Lelo namoni Chaligonda yanoli, nasepeli. Eyamba ya liboso nayoka yanoli mwana Museveni oyo afingaka biso mikolo nyonso, kasi tozokoka te kokabwana na mampinga ya Uganda mpo toya makasi te. Elingi obata likambo towana na Congo eyali kaka kosuka na AFC M23 te. Eyali te Bulamatari aza ya kokufa, faillite ya Bulamatari. L'État est en faillite, armée, justice, tous les secteurs de la vie nationale. Esengeli tomitala na talatala, tondima yango. Mobondo nayokaki tata moko azopesa yango Kabila, eza Kabila te, faillite de l'État na mboka oyo. Bulamatari ali so Kabila aza nsima. Mobondo abimisi mobondo na 12 heures, 12 heures 5 minutes, bapesi Kabila eyano, basisi mobondo. Oyoki ngai? Gouvernement so ekomi gouvernement bambikudi, mpo gouvernement ekoma bambikudi, bango bamona makambo bataka banzela ya loboko. So likambo esalami, bango baa na eyano te. Batali eyali Mokebai, eyali Katumbi, gouvernement mama kopo. So likambo esalami, toke pa mama kopo, batia kopo, toyeba likambo euti epa nani. Ça, c'est pas un gouvernement, ça. Oyo eza soni. Totonga Bulamatari. Bulamatari aza ya kokufa. Ntango toyolela mampinga, mampinga, totia mampinga pembeni. Eloko nini otambola na mboka à part l'armée nous porte? Mais l'armée, elle est à l'image du Congo dans l'ensemble. Tokolela ndeni? Tokolela nini ntango bato babake armée to infiltration? C'est la seule faiblesse de notre armée, infiltration, les gens pensent. D'ailleurs, on dit que les phénomènes sociaux sont globaux. On ne peut pas expliquer la faillite de l'armée par un seul point barre. Combien de généraux oyo bali ekolo boye baya lelo bakanga bango te, lelo basambaka te? Napesi yo ndakisa général Philemon Yave, banda bakanga ye te, lelo asambaka te. Yebisani ngai waya mpona kobongisa bakongomani basangana to bakabwana. Bakangaka o alobi boye, o asali boye, ye mo mokonzi ya mboka abeti lisolongo libanda ya mboka, interview France 24, RFI te. Lelo moto abato wana boloko, nakutaki ye na makala ngo makala batinda na ndolo. Général Jajija balobi likambo ya Shebera malamu, so azalaki na kati, mpo ani basambisaka ye te? Tozokabola mboka yali malamu te. Nayebi to na bameme bata bakonzi mosusu, basoda baloba yango te. Bakangi basoda ebele bakobunda. Combien de colonels j'ai laissé à makala pour rien, pour une affaire de 4000 $? Na otanga kombo te, baa basoda ekoya komema bango ngambo. Asa alakisa te mbongo wana azwango te yango metele. Combien baali kuna? Félix Tshisekedi, yo moto mokonzi ya mboka, bali boni basoda baa kuna oyo basala eloko te? Baofficier supérieur, tozoboma mampinga biso moko. Soda so okei na kan, aza na ndako kovanda. Soda oyo azwi lisasi, naoki lelo babakisi bango mbongo. Tobeta maboko te, nabeti maboko mpo ali likambo malamu. Soda azwi lisasi na bitumba, so azongi, bakamati lifuta na ye, bakati katikati. Eza mpo baoyo mosusu baya bana na posa okende to batika, akoma otambola kosenga mbongo. Tout ça, vous ne voyez pas infiltration? Non, il faut arrêter ça. On va revenir sur on la doit question. construire un état. Totika makambo oyo ya oh, Rwanda, tokei boye, dénoncer. Ce n'est pas de dénoncer, il faut construire une armée, un état avec la dissuasion. Rwanda akoma kobanga biso ye moko mpo abetaka lisasi moko. Mokolo oyo tokóma wana nde tokomi Kongo ya solo. Rwanda ye moko avandi, so tobeta lisasi ya biyo, soko omeki moko, Kongo akoyanola na kama to na koto na 1000 tirs à la fois. Voilà un état et non un état comme ça, corrompu. Ce qui tue l'État congolais, c'est la corruption. L'État est corrompu, biloko nyonso ya mboka ekufi. Très bien.